Obenga ata mama na yo te. Ah, otuka ata mama boni kuna. Ata bonjour te. Mama oliaki nini e? Nga aliaki pondu e. Pondu e. Sa Thompson e. Eh! Mais mwana vraiment si akomi kaka yanga tele vraiment yo moto balobi na okende kotia pondu nano chauffe pondu na moto oye kotika nzungu yango ya vraiment pondu ekauki ekauki pondu elengi nango ka ifo ezalaka mwa mai ah! omwana modele nini nzambe na nguya nga mwa motu ezochauffe nga ezochauffe nga nafuta courant ngai mai ngai tata mwasi na ye kotika mwana kosukosu ezosala ye kende kolukela nano eh, mwana tata mwasi no kisi atiki ye kaka ah, ate elise mama na brunette camarade ya sela mabota ni ester mabota obenga nga te. Nazoluka ambassadeur international, ambassadeur international oyo azopesa bato ba visa ya monde entier. Awa te papa, yo baambassade ezalaka nde na Gombe awa te, anisi te. Te, kuna baambassadeur oyo baza kuna bapesaka, soki ya France apesi ya France, ya Allemagne apesi Allemagne, mais international afandaka awa, ye azwaka nyonso. O okende Angola azwi mbongo ya bato, okende Londres azwi mbongo ya bato. Un certain Achille eh, aza mobali no te? Nga mobali na nga akufa papa na nga mobali. Ebongo Achille papa vanda. Mais mama na ye mpona kofanda te. Mais vanda papa na ntango nga nalobeli vanda vanda. Mama na ye mosala oyo basourire ozotya eza yanga te, et puis je suis marié. Tika babuzoba ozosala wana kofole nga, nga na ye mosala. Achille aza ou bien aza te, un point un trait. Babi soki olobi bozoba eza injure publique mpo oza moto ya leta nga natuni état civil na yo te quand même, nga navandisi yo kovandisa mponi oyo okomi bilobaloba boye. Mama, nayebi te soki otanga injure publique eza nini, okodefinir nga yango te parce que olobi nango, olobi olobi na nga liloba moko na sepele nango te. Liloba nini? Loba oyo olingi papa. Le problème na nga eza moko, Achille aza ou bien aza te? Et puis entre yo na ye relation eza ndenge nini? Papa Achille, nga namonaka Achille par hasard awa, namoni abima ata mosusu bango na mwana baomela koka. Nga na Achille, est ce que nga na Achille toza na problème? Achille amwana nga. Aza mwana no, donc yo moto obota ye? Nabota ye te, mais lokola yo mpo okoza mpe mwana nga. Mais nazolinga nayeba clairement, yo na ye eza ndenge nini? Papa Achille alingaka mwana nga, oza koyoka nga? Osomoni ndenge ya bala ye te, alingaka mwana na ye. Kasi na biso lokola lelo tolobaki mwana mwasi, nga naza mama na file wana babwaki na mai ekozwa na mbisi mabe na mbisi malamu. Est ce que vraiment Achille loko aza wana, est ce que Achille akozala na makambo ya ambassade oyo ozolobela? Nga nazo comprendre te parce que mwana na akozala problème na leta te papa. Mama, yo yango nazo comprendre te. Kinshasa mpe bipoka na biloko ya boye, bino bamama Kinshasa bolingi boyoka te ko mwana mobali moko awuti poto aza awa. Soki oyoki kaka le bokomotindika bana na bino ondire bangulu ale kende. Bana poto bakomaki aye awa, aza na séjour na 2 semaines, amemi mai na ne mai na ye, mbongo na ye ya séjour, ayebi ke nakowumela te. Bino bokozwa bana na bino ale mobali ye wana, bakomotambusa bango banganda nyonso, bamema bango na kitsuka mabe, bamema bango na mbudi mabe, kinkole kutu koloba te. Nyonso koleka na miso no, il faut alia masango, kolia nguba, kolia bambisi. Soki bazozonga na nzela ya Maluku, tozwi rapport, pulupulu diare bazosala yango entre aéroport na Maluku, eza bien te. Papa, yo oyaki makambo mosusu na badossier na maboko, yo okomi makambo oyo tokopesaka bana biso epa bato bauti poto. Mboka lokola Kinshasa, capitale monene, est ce que ngai nakoyeba bana poto oyo mwana poto obi mwana Kisasa to boye? Papa, boni okela bana poto? Te, ngai nazelaki nayoka ke Achille abala mwana na yo, et puis ozoloba na monoko ke abimaka na mwana. Eloko wana abimaka, apesa eloko te, azobima na mwana na yo, ozomona bien, et tout ça na mbongo ya badossier oyo azolia. Achille c'est un voleur. Achille escroqué mbongo ya 17 personnes. Alobi akozwela bango ba visa bakende poto, azweli bango te. Et puis visa eza combien? Billet eza 1000 dollars ou bien 1300. Achille azosenga bango 3000 dollars. Visa ya pambo eza 80 dollars, ye azozwela yango ba 2000 dollars. Vraiment ezosala nga pasi, famille lokola famille oyo. Dodo Matalatala na Irène Matalatala bakangami awa mpo na mbongo ale. Chantal Ngolo oyo ale mbongo na ye. Charlie Kibazola na Didi Ilunga bazolelela nga na bureau heure nyonso, bakomolala wana nga naletsa bango etusa mpo na bokilo na yo ale mbongo yango ozonuna te, okomi kaka jeune nzoka na mbongo ya ba visa bato yo na age na yo ndenge oza wana oza moto obima ba tampon, mais soki ozo maintenir nzoka na mbongo ya ba visa. Mama koma Achille amonani te, président auta ko signer arrêté kala mingi te, infraction ezalaki individuelle sikoyo ekomi général. Comme Achille aza te, mama oza mokangami, soki okotika nzungu ya pondu na ndako, allez mets-toi debout mopala. Ngai natelema mpenza na ndako ya ngai, nga mwasi ya veuve ngai yaya JC Songo, natelemi mpe na kiti ngai. Di JC Songo wapi ozoyebisanga? Oyo akwenda futuka. Mais ça c'est mon frère. Oza bandeko na ye. Aza mwana akolela miso na ngai. Mais mama ezala okitanga motema na JC Songo, oza mokangami ompara. Ngai na okende soki ngai ngai nakokende te, zana nabenga JC. Allo, uko wapi? Jeep iko pale? Eh, kuya nayo. Ah, hein? Pana pine. Bon, mi kuna kuya. Bon, mama, ko bouger te nazoya, nga moko naza jeep nazoya. Zela nga pe, nga pe nabenga JC. Wana etali nga te. Wana pe etali ngai te. Nga naza commandant, je suis major. JC, eh, sangela ba mongo we. Awa ngai na si na bebi, oyoki yebisa ba mongo nyonso ngai na si na bebi, babenga bakonzi nyonso baza kuna. Mama, mongo aza mutu te. Mongo aza mutu alalaka na nzete. Likambo te. Okosakana na mongo, mongo soki. Nalobi boye, benga bakangi mama Miss Mongo, mama na bana yaya baleki. Oyoki esabola sabola ye osabola ngawa ngai ko mama veve eloko te. Asika bana babimaka bakende olingana kala mibali ngai na eh juste oyebi ke moto moko aye po akanga ngai papa ata yo moko tambola na le château tia bakombo na ngai ke bakangi ngai ye azali bon merci bon lokola yokanga yokanga j'ai moi dire attention à qui à toi oza na mandat d'amener okokende na lakisi en tant que chef et puis lieutenant, je peux t'amener comme je veux. Yebisa bato yango bango wana, loba na bango eloko te, eloko te na kiti. Allô? Ah, bonjour. Ah, c'est Dodo Matalatala. Oui, oui. Ah, attends, attends. Bon, attends. Wana okosi. Allô? Kokufela mobali nzoka nde pasi. Koboti bana basi babasalisa nzambe. Nga nazongaka kolela lokola alelaka tata na bana. Mama nakomona bapatalo minene awa nga na mema ngambo. Papa yo nde moto olingaki kovanda te. Yo otalaka nyonso ya bana basi. Bongo otiki nga wana. Une fois encore, l'amour a fait de moi sa victime. N'a regretté, mais na motema, ozakaka. Bijou. Ya dadi, ya dadi, ya dadi. S'il vous plaît, vous êtes quand même gentil. Hein? Et vous la cuisine, vous avez la Mais d'abord, on a l'adresse. Ezalaka bongo te, tala posa ba explication te. Yo koloba bongo te, yo bimisi nga sikoyo ndenge nini? Nga namemelaki yo motu. Olelaka te. Pasi tofandi na yo dadi, lelo komi na mbongo bosani nga. Dadi nini? Olela te. Dadi bina regrette. Semaine retard ya Kinshasa baza neti yo, dadi eza pasi. Oyebi na regrette mais tofandi na pasi nga na ndimi tofa totambola nga na toke tanga ba livre nga na yo tete lelo komi na mbongo bosani Master, komi na vie otanga ba livre. Esili yango master esala eloko te ya dadi makambo oyo noreka songa oyoka yango ya dadi ezalaka te ya dadi yo mona poto kuna mona mona okima yango oyo Ah, te ngai nayebi ke bana poto bozalaka boye te omona ata songo ntango ayaka te ndenge azalaka bozwaka te exemple baninga te nalingaka mpe barankine te d'abord na toza baproblème awa so motali mercedes komonaka eza na problème mpona basituation médiale j'aime la paix et la tranquillité mamu na koloba eza likambo ya ndenge naza moto ya art zenga mvula tosala mpe toyebi c'est laisse out na bambongo nazo laisse vraiment lelo komo ba eza likama niveau eza likama niveau nga mpo nazalaki te mais nasalaki bibiso ya likama moto mpo nazalaki te mpo nazalaki te nazoloba fallait mpe bosase mpe bokatata bagilete omona ta place olinga te niveau ye naza niveau te je suis responsable mwasi wana bibishi bozomona ela étudie biso bato ya arc zenga mvulu toboya violence baminduki makambo ya koboma bato toboya totikela bino toza bato ya masolo mpo tonegocie mpo évolution ya mboka ebonga tomina écoutez je vous dis soki nazwi mwana mwasi wana eza par hasard te nalingi olobaki comme atanga ekopermettre ngai nakotisa mpe kote ya arc zenga mvulu kuna eza masolo ya bato oyo bayekola comme ye ayekola te nakosenga na ye soki akopermettre na niveau nakomi nango nga tosuki tomina bana ya zenga mvulu biso ye nakosala le négociation avec une fille aza na autriche chede atambwe okende koyekola même ordinateur ya pamba tolukilo place c'est clair biso na arc s'il vous plaît nazoloba soki bolingi bobeta mafimbu te bozwa transport bosimba nzela bokende bozwa nga su moto apampama te là je vous dis là je soki boza na ntina transport te la porte s'est ouverte mokobi ya dadi yo mpenza moto okosala bongo ya dadi obimisanga ndenge nini atanga mo moto namemi baninga nabimisu ndenge nini bimimama na bino moko omoni ye nga namemi yo omemi omoni nde esalaka mais master eza nango ya dadi ata deuxième bureau ya dadi eza ta libala te kobengana biso bote ne me touche pas olingi nabenga bagarde babima Papa, c'est Nino Bomi vitre Mercedes. Ça coûte 700 euros. Alobi, soki soki okoboya nga te, moi je m'en fous. Aokoka te pardon koloba boye te yango po mwasi nyonso olingi okotangisa mpe ye aza zoba. Est-ce que soki ozalaki na manière okoboma vitre Mercedes wana? Limbisa papa, limbisa. Ne me touche pas s'il te plaît. Limbisa te. Ndeni boni jo wana atunaki ojour petit soki Achille oyo ya soki parisien azali azaka po wana place amelaka afandi wana oyo eza terrain na yo kolo terrain donc afandi wana azomela aza ye moko aza mama asanga kosala nakoma nano wana ere moko okanga. Oyo balata basutani na baoyo bazanga basutani ngam nasala bango soko deja kutu te mwana explike oyo bayamama ebele ebele eza te obengi mosi mosengo akofungola yo kino nga nde nasala bapretre bazala soki bana otuni oka bampere gisongo nga nde nasala bapretre bazala soki ntango oyoka mo pretre ngam na banda yango donc. Kobanga te, so oza na nga, zala lese, zala cool, aye osepela kaka. Donc zala nzunzu, donc quoi, kobanga no eloko moko te. Talaka nga nde nabora grand prêtre ya baprêtre, donc nga nasala baprêtre bazala nga. Monsieur Yandi Mosi. Nazoluka baluta. Te, naza inspecteur, naza na besoin ya yo. Ngai. Bongo natangaka mpo nazala mpenza bainspecteur ndenge nga na prêtre, biso ba prêtre tozala mpenza bainspecteur. Mais tout justement, biso bainspecteur tozoluka baprêtre. Prêtre, soki oyoki prêtre, nkombo ya prêtre ezala na basango, sikoyo ekomi na miyibi. Yango tozoluka nde. Monsieur, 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 nayebi yo te, oyebi nga te, na oyo okutanga na osala bavi na nga, oyemba na moko yo Achille azoluka yo boye na boye. So oza na besoin baprêtre, nani moyibi awa na misala? Na temps ya koperdre te, oye tosololi wana. Soki olingi osambwa, otikali awa, oregrete ndenge okoperdre na basi. Osala nga chantage to osala nga ointimide nga to osala ngai trafic d'influence moko boye, nasambwa. Ozoluka moyibi, moyibi akozala, moyibi akaka na bapota, moyibi akangaka basinga na motu, moyibi aza na babras cassé. Tala wana ya salite ya propre, miyibi ya propre bazalaka bo na yo na ministre oyo adetourne, oza ndenge moko. Oyebi. Non, ya nzela okorécupere basi na yo na na besoin na yo. Soki olingi bayeba sécurité, yaka na malongo. Yo mpenza oza na dossier nango na polise ya Kinshasa? Naza policier te, naza nde major, major. Donc soki oyoki bamajor, biso ye, yaka. Major. Nalakisa bapreuve. Preuve nini oza nango awa olakisa ngai na miso convaincre? Yaka soki olingi osango, obe nabenga la police to récupéré. Allo, capitaine, uko wapi? Kuya na deux jeep. Oh non, non, oh, oh, oh. Eh, tuku na 7e rue Major. Na la Montoise. Ok. Fana mbio. Loba batiki. Eh, fana mbio. Yo kataka likambo ya famille te nde ozala devant grand prêtre, tozowelela welela banene baswa monoko, ozoloba wana ya monoko ya awa te. Na place oyo oyo eza sika ma bagrand prêtre tosala messe. Mama, oza à l'aise, hein? Omela. Eh, ma sœur, so bien esili obakiseli bango. Ndenge oza bapresse te, bapresse te, me bino mpe ata basalaka, toyeba na biso bandungu basi mibale na mesa moko. Major, infraction oyo ekokangela ngai, olongoli ngai na table kuna, yango wana. Donc kozala na basi mibale comme infraction na RDC. Me nga namoni ozosaka na nga, donc oyo ozobimisela balangage wana, nga oyebi problème yo oza nango lelo. Oza oyebi ke nde tokutana na yo, oza kutu moto osolola na nga te, oza motu directement makala. Donc mpo nasala navandi na défi de fulaki makala. Monsieur Achille, oescroquer 17 personnes bongo, et puis visa nini eza na 2000 dollars na moko, billet ya bango eza na combien? 17 personnes, so tocalcule, mon cher, olie 85 000 dollars. Ndenge oza wana, yo oza motu, c'est ça. Naza na bafoto na yo, donc eza kutu bafoto tolingaki topublie, donc totia komona, bazomona yo directement okemakana. Non, tika dossier. Bon, problème na nga, bimisa mbongo wana na malembe soki olingi okende makala te. Mwa major wa mokonzi monene na mboka oyo, ozomvanda wa ndeko na ngai, ezwi nga, ezwi yo, ezwi yo, ezwi nga. On est frère, on est frère. Soyi na ngai ya soyi na yo, donc problème na yo eza problème na nga, ozomvanda oyo ezwi nga, tosola yango à l'amiable, tola compromis moko boye. Na minute oyo nde naza boye, eloko oyo ozoloba na ngai eza ti. Bon, problème na ngai eza boye: oyebi ke oyo osali, Mr Achille, eza infraction monene. Un nanu yo oza ambassadeur te. Mokomobimisela bato bavisa. Mutu oyo Nzambe asala, ozwi nkombo ya ngulu, opesi ye. Oyebi te ke valeur nini bozope. Et puis oyebi infraction non baterme, oyebi infraction ya ngulu oyo okosala combien de na poto, yo outi poto. Eza 5 ans, 5 ans de prison. Bato mpe basala yo, bato minene oyebi basala prison mpona ngulu oyo. Yo oza moto affaire étranger te, ozwi passeport opesi moto. Oza ambassadeur te, ozwi visa opesi moto. Donc moto azolongwa wa botiki nkombo na ye, ozwi nkombo ya moto akufa opesi ye, amati nango avion ake kuna. Koto toyebeli nkombo ya Makiadi, kuna azomata na nkombo ya Norbert. Soka Norbert akufa. Non. Bon, toyokana boye. Na mbongo nyonso ozwaki, otikala na combien? Sur 85 000 dollars, etikali combien? Yokanga mo major. Hein? Nazala clair et bref. Micho nde naloba no boye nga ndeko na yo mbongo tu bana Kisasa nde ozomona bana oyo basi balie nyonso. Eloko ya lisusu te, bana ozomona bango kolanda batai wana te, baliaka ebele ya kosakana te, oyebi bango malamu. Mais yango ezotinda yo ozwa bango te, yango na bango. Bon major, yo limbisanga, libere nga na die na ngai awa na micho nasu eloko te, na na parti moko, na na parti moko ya moke. Yo le 85 siko parti ya moke yango ye. Et puis oyebi eloko te, nayebi ke bosalaka yango bino bana poto, mpo boyebi ke kokangakanga bakonzi awa, soki osali okolesa ye atika yo. Bonga nakangi yo. Non, mais ndenge nini eyelaki yo ndenge nini? Nafukama. Tekofukama te. Sikoyo 85 000 volume ya 85 000 ezalaka boye. Major, yokanga nano mo major, yokanga nano mo major, pardon, yokanga naloba mokonzi ya mboka oyo. Otika na combien? Tika na mbongo moko be moto atindeli nga bijou yango kutu yaki Wilema Saela. Wilema moto atindeli nga biloko, azwaki mpe bijou yango wapi? Azwaki mpe mami. Mami moto atindeli nga yango, yango batindeli nga nateki yango. Yango mwa ndambo etikali awa, biloko nyonso eza esili major, nateki na 500 dollars awa. Baka 500 dollars oyo, libere nga natambola na ngai. Pardon mo major, nasengo pardon, libere nga natambola na ngai, baka ata na telefone. Nazwi 500 oyo nasali premier. Major, opasoli kaka dossier te? Napasoli dossier. Oyebi ke ndeko na nga propre Nathalie Mpungi aza awa. Vraiment okosproke moto mosusu te na Nathalie Mpungi. Motu wana nayebaki te aza ndeko na yo. Nyonso wana nayebaki te aza ndeko na yo. Lokola aza ndeko na yo, limbisa nga, tianga natambola na ngai, nakata ata na bwatu butu butu nake par Brazza. Donc eloko moko otikali nango te. Eloko te mo major pardon. Cher, talaka luka ata bato bazokuta mboka oyo esikokaka bango na Alfred Ndakulipe mbongo ya 6 personnes wana oyo wana ngai nayetwaka na poto nakozongisela ye. Alfred, okozongisa mbongo na ye, okosala nga décharge. Biso na biki na osala ngai mama jo tika na kati ata butu butu pardon. Ondimi ya Ndakulipe ebongo ya Derufu Pungu wana mpe aza ndeko na nga. Nayelaki nyonso wana te. Oyebi awumeli awa. Bongolanga simo ekenga na kingo na kati ebale so na neige so na bwatu nakende kaka oyo ndeko na ngai, nakende kaka bandeko na ngai bana na Braza lokola baespe lumande bakosalisa nga kaka comprendre. Nazonga ata mikili nakokanisa yo na na fono tianga na fono tianga na telefone na telefone. Sali boye, napesi yo 2 semaines, napesi yo 2 semaines olongwa na mboko po bato kutu oyebi moto aya koyebisanga Thomas Kamon o ndeko ya James 007 baloba soki tomoni yo bango moko baya baboma yo. Alors sala tout 10 mois. 007 nga na moto nanga tokopela na face à face moto na ngai na James munduki wana komoni munduki James. Mais vraiment nakopekisa sola na sala deux semaines ya limo kolanda elengi ya basi te, yawa kolanda elengi ya basi te, sala wani komi aventure ka ndenge kaka bato oza bango Nakokima bana oyo bakotikala awa nakatama mbongo nafuta masango otikinga kaka boloko te eloko tozalaki nango yango wana. Okoperaka bien appareil kutu na ke nango. Bon major, yango natikali nango na kokwata bwatu. Na aide yo soki bamajor mosusu bila bakangi bakomi nasambela tikaka nazwa. Kosambela yango yango major, yango major. Atebe te. Nalobi ya papa, ndeko no aza wapi? Depuis toyaki na mwana tovandika, naza komona ye te. Est ce que ngai nakoki koya na baplace ya boye butu boye ndenge ngai naye? Soki omoni ngai naye boye, mwana na nga, likambo ezali. Nga kuna naza l'aise te. Bainspecteur baza, bainspecteur à la police baza koya kolukaka Achille kuna, parce que babandaki komona ye, Achille azoyaka kuna epa na nga mpo na mwana na nga. Mais au juste ye aza wapi? Bo sikoyo ngai nakoki kosala ndeni? Parce kuna yo oyebi makambo yango te, si makambo ya bangulu tosi tolembi. Butu navanda te, na ntongo mona babimeli nga lere nyonso, noki baya kotekela nga lupango wana. Mobali na nga akufa. Biso toa na papa te, eh? Tolingi baproblème te. Ah, soki Achille azali, bengela biso ye. Yo si namona wana ndako ti mbala moko. Soki Achille aza, benga Achille mpo si tolembi. Te mare, bon, en fait naoloba nde mingi, oloba eza te. Achille ave bamakambo nyonso tu booloba wana bamingi, nayebi ke dossier wana etali bino te. Bainspecteur so baoluka, parce que peut-être makambo yango ezotraine na niveau kuna, esi ndenge bachekaka. Ebongo baoya koluka epa na biso ndenge nini? Baoya koluka epa na biso ndenge nini? Teka nano toyoka. Omoni, boyoka na nga na oloba. Omoni, bamakambo oyo ezalaka bamakambo poto, motu azelaka peut-être nde batravers na baninga na bango. Omoni, ve explike ngai kino abande kozela balare moko boye euta kote bamikili kuna, parce que asilisa badossier wana très bien te. Ozo comprendre, faut bato baya na système moko boye, ezala te ke erevese ndenge position bango lese erevesa. Omoni idéologie oyo bashama shiko bayaki nango, bango nyonso tu na batania dodo mpela baalain mokoko, bango nyonso bakenda grâce ya vie. Omoni elo mais te, nazo explike nga na mwana yo, mais nazo explike yo makambo oyeba ke na position tookende. Vie na ngai, avie na ngai, vie Achille, bamakambo mosusu ya makambo ya koloba te. Donc omoni ndenge tofandi na vie awa, meme ata na esika toza, mere bwana, mere na ngai, nakoki koboma nzoto te po vie yaka moko. Position mpena nakomomonela vie na ngai, donc mbilinga mbilinga, c'est comme, c'est comme mpena kino na bafu. Nga alobi, papa, tikela nga na histoire, mpo nga nazomona lokola na yo na Achille bolingi bomona nga ntaba be ngulu wowo, eh, ngoto bobo. Ozoyoka nga, basela mabota na Ester mabota, eh, na Madoloko kuna na Joseph Oloko bakendaka na modele oyo ya boyo. Ozobisa bangulu banini, eh? Joseph Oloko akendaka yake ayake ye. Ozoyoka nga, eh? Bajise songo bango bakendaka bayaka. Est ce que toyoka baidéologie bino bozolobela bato? Kozwa idéologie ya bavjc songo te na baidéologie ya bavie na ngai, yango na explike na éclairci yo. Bavjc songo baza bagrand prêtre. Ntango ozozwa basadi ya moko, ozwa le grand Picasso, bagrand prêtre bango nyonso, clique na bango wana. Donc ofandisi yango na bande mokoko de British, baza baprêtre ya ndenge ya danger. Kocompare bango na vie Achille te. Vie Achille ave na ngai lelo oyo, ozoimagine ke vie na ngai akomi kolela meme liti onga peti nde naolata. Donc ekomi kosala nga mpasi, ozo comprendre? Donc nazo comprendre te. Omoni bato te otangi wana ndenge bakende. Nga alobi bapesaka ye mbongo mpo asomela nani milor passeport, akamati ameli. Est ce que ezalaka? Akoloba vérité. Te, lobela nga, ezalaka? Akoloba vérité te. Bato nyonso wana azotanga bakombo, ba Alain Bikoko wana, bango mpe bazolela. Akoloba vérité te. Mwana ngai. Boluka nde solution mpo na bainspecteur na bino wana na ndako na biso te. Wana eza ndako papa biso atikela biso. Vanda nanu nye. Ngai naza komema bainspecteur wana awa. Soki bakuti ye te, bakuta ye, bakuta ye te, yo kokanga. Mare, mpo na yo. Oza d'accord? Nabangi mare, soki mpo na yo kutu ko na ndingi ozongisanga ata bando. Mare, nabangi mpenza mpo na yo, na kobanga. Mais yo ozobombe poine. Mare, kitisanga ata maboko, nazonga ata bando, pardon. Wana problème na ngai. Mais problème na yo te, pourquoi ozokata? Mare, wana problème na ngai te, nga mpe. Bon, loba vérité, place nini aza? Yoka, nayebisa yo. Omoni, eza boye, vie na minute oyo aza prêtre, mais na minute oyo Nguya mama. Ya semba sekobelamu banini ya bazapata pra. Donc il faut koyebela vision. Ozo comprendre eloko nga nazoyebisa yo? Donc sans vision mpena bamasolo eza mwa. Nayebi te so bocomprendre façon nga naolobela bino ou bien expliquer bino na façon. Mais yo oyebi te bapekisa makambo ya bangulu. Bandeko, nga nasala boni o? Mais tobenga yango lisusu bangulu te, tokoma kobenga yango basystème moko ke non, yaka babeta yo ibora toleka. Nani? Yaka babeta yo ibora toleka. Ozo comprendre, mare? Yende moninga ya Ignace, meilleur comptoir d'Afrique. Nazobenga ye banda kala, soki kaka nameki napanga de votre correspondant extraordinaire. Mami, ateki yango. Toyebi ete oui, il n'a plus d'argent. Ateki yango. Non, ne me dites pas ça. Jusqu'à vendre son portable. Mais c'est un homme sérieux. Seka ye. Seka ye. Eye koseka mine epesaka kanda otika mine mpe ake na ngai. Tozoloba nde. Okoseka fiancé na ngai bongo te quand même. C'est un homme sérieux. Aza nango te. Ateki appareil yango ekomi soki nini wana. Baoyo tu wana bozolanda wana baza bato moko ozo comprendre. Je n'ai rien à voir na ba grand prêtre na bino. Moi c'est l'intellect. Et puis ça c'est quelle c'est quelle façon de s'habiller ça? Côté moko kangi, côté moko tiki. Je sais pas. Nga epa na nga mpona koloba ko eza kokamwa mpe kobanga. Yo bato bayaki na yo koya lokola mosaki ya mbadi ya fufu otoso na libongo donc bamemi memi yo ntina kati ya palais bwa babwaki yo kobwaka lelo sikoyo okomi lisusu kino akomi fiance na yo. Attention, attention, etali yo te. Okamwisa ngai mpo kolengisa ngai ezalaka te ezalaka te ozwi mwasi ya bato ya soi disant ya nani ya tanti nango kutu ezalaka na soki soleil ozwi kaka mobali ya bato okomisa yango ya yo lokola mpe yo ozwaki. Foye moi cette saleté ta kosaka na nga te nga na ba genre ba vieux na wana ba soi disant grand prêtre te nga te. Grand prêtre. Natanga mpe nazokondi otanga ti lelo. C'est quoi ça? Depuis quand? Mbongo ezali. 100 dollars azwaka ya kosimba bongo. Mbongo na okende kabela ba chèque. Soki oza na besoin okaba mbongo. Kabela ba chèque nga te. C'est l'argent sale. Ça n'honore pas nga te. Ah bon? Ah, ça n'honore pas. Kana sepela na un franc fiancé na nga pesa ngai. Ah bon? Ke ba milliards ebele ebele ya. Je sais pas, ça me ressemble. Donc, pesa ye quelque chose. Héros. Héros. Pesa ye, pesa ye. Héros. Héros on est la moussa na cimetière. Pesa ye 500 euros. 500 euros. Pesa ye. Pesa ye 500. 700. Et la moussa na cimetière. Ede yo mpona transport. Nakobwaka kutu na se kalinga biloko ya boye te question la dernière fois na yebisi motema ezosala mpasi ozoloba na tikero na tikero akipaka lisusu te mbasuka di alo yo mwa mpe yo mwasi yo kasi mpe baotelemisa yo kutu yo lokola yo sheri yo bakotya kuna na basi dika bakisa ye akosuka mabe bapeto impoli akosuka mabe nairobi mwana mwasi yango mutu na ye eza kosala po bafrançais azoloba mpe na bule oyo okokotela ngai yo ata mwana français ozotika ngai boye moko alobi awa ngai kutu nayebi yango te ngai nazoloba oyo abe nanga betela ngai na chambre kuna ya likokoma ndoka nde tozia toleka me tokozwa ye kaka ata ndele tia boyi pene ro. En tout cas, Pierrette Achille awumeli. Papa nini akende wapi yango? Ekozala calme, aboyaki kaka Nga moto nauta atikema. ezandu mama talaka nakende kozwa biloko olie epa mama mpo nake kolamba talaka banda mpa aye nga na namoni ye te fo namona ye. Kala te akoma na ye, ezala posé. Tozala posé posé boye Ezala nini posé akoma eza na ye. question presse te. Oyebi bien ke mama ntango auta koteka ndenge ayaka mabe. Kasi oyeba so aye toyebisi ke tozalaki pa chi ya grave te. Yo mpena ndenge obangaka mare banini oza bokomi déjà mama ya biso te. comprendre. Ye moto asinyaka ye, ye moto asinyaka ye, nga nakoka kosinya ye. Explikaka mare na ndenge ya play akocomprendre keda bokoli totante moke vi oya. Yo mpe ozoloba kaka totante depuis obande depuis kala totante totante totante. Ah, sikoyo tobandomela tondomela neti oyo esili fo tobakisa tobakisa te. Te omona minute oyo nde eza boye oyo toomela ntango ye akoya ye moko ayebi ndenge akoajoute. Omona minute oyo nga na kozwa ordre te ke san ye azala kino bao tobakisa masanga mais comprendre po ye kosignale azala te faut tia ye na tanke biso Kende mpe benga ata ye ana toumeli. telefone te Achille ana telefone te. Ça va problème ata mpe moyen ozobengi ye. Ozala mwa mbinya naluka neti naki omona ye kua. Koumela te biso tovanda kaka te tozela Ah, mpe mama so aleka ofanda calme me mutu mosu afanda te kaka bino ozala ma posé. Oyo ozala boke okei libela yaka tozozela yo. Excusez, ntango nakopose numéro. Allo vieux. Ouais, allo, Rabi. Ve depuis otikali biso tofandi na bapeti wana ti sikoyo bière moko bière vide bapeti bakomi odeklare omonana te ve ata yo mo basala vraimen bongo Rabi, donc cela veut dire ngo bapeti yango bazaka wana. Bomba mbango ya nini nango petit na ngai. Après tout, bango bazoya ko se livrer chez ngai ya yo oza yaya donc pema na bango kaka wana so omoni kaka ba 15 minutes mwa encore olimwe bango otiki bango tralala donc yo kokontinue bakolanda balonge na bango wana te livraison yango ti wapi bango balandaka kombo na nga nde balanda kombo na nga etali bango yo luka moyen moko okima bango. Ouais d'accord vieux nga nakobeta bango kaka ibora ndenge oyebisi bango quoi nakotiamuka bango parce que nga mpe depuis nafanda na si nalemba nayebaka epesa mbeba mpenza ipenele koso na bamarke wana osala ça va lokwa bango baolivre chez yo nga naokiba nini ma système ya ibora kaka nabeta bango ba ibora 2 minutes ebo natya mokana. Ok, ça va vieux. Mobali wana awumeli. Bazakende obenga vraiment asala ndenge wana. Azoya kozela ye kaka. Azoyoza motema moto kwa. Nini papa ozwi ye? Bon, mon affaire eza ne oya sikoyo parce que akote mona vie abengi da baplan comprends bien donc nayasi que non na 30 minutes akokoma déjà, donc situation nyonso to évite. Yo nde na jeu elekaka biso tokokende pesa mbongo. Bon, ça va, pesa mbongo so ashila yo susu. Moto aya na masolo ya bambongo nyonso tu ye wana azoya mpe yango kolekisa. Yoka nayebisaka yo, yoka nti babieko eza nini. Shila, yo oyebi ndenge aza petit, nayebi ke aza prêtre, bozala calme. Tika oloba bilobela awa, osela grande sœur na makambo ya prêtre na bino a te. Na liboso ya grande sœur na koomela te, koomela kosala sundi osala ete kende biseyaka ovanda a biere biere na bangi neti na kima zwa kaka yo. Ayebisi yo nini? Yo sola mpe makambo mpo oyokaka te, olinga oya koénerver na boye nini yango? Ok, biso nyonso nzela moko. Yo mona yango bien, botambola mbala moko bu bopanzani, bokoma nyoka lokola bana nyoka oyo akebo akebo. Toke nzela moko, yo oyokaka te point ya biso bien azoya. Toliki bato baopese pene, donc neti système alignement nakasaka na mambo wana. Wana yo komosesa na biso nde na biso kakende koomela te, yaka oso papa na akozelaka yo te. Azoya te, azoya nde kasi kaumela. Ozo se plaindre mpe trop ke olamba okelamba. Si pesanga mbongo kuma te, mokolo ozela deya akende depuka. Akendaki na ye. Oyebisaki okeke subaka. Asaki ye ozoyoka te. Mama zela ngai mpe na presse, problème eza te. Za telefone oyo, simba yango, nakende akobongo na yo, opesa mbongo bovivre kaka boye na mobali na yo. Pardon. Akende bisika te, alobi kaka. Nazoya kuna epa na yo. Okepananga moko ya na butu boye na lere oyo. Mais mama, makambo ya leta ekipaka moi na Na ata na leta papa, ata bino moko bakangaka moto na butu, bakangaka na butu. Bacriminel bakangaka bango. Akobongo ndene eza criminel. Eza sale. Pesa. Ya tobongisa na malembe. Pesa. Yo osaka na Jean. Di, officier. Ah, basoda baza te. Eh, eh, pene. Yo. Di, yo ozosaka na officier. Sosaka na wana beto. Obetanga. Sosaka na wana beto. Na na kweya ni mete yaka noki. Okende te. Nakolakisa yo ki. Kolakisa. Kape siko nakolakisa okinga na nabetaka mibali. Yo obetaka mibali. We yaka. Toi. Yaka moi. Bamama bomoni ndeko na bino. Bamama ata bino moko bakanga moto na 18 ans. Mais C'est pas naza possible. chien, mama. Oza Aza enlèvement te. criminel, baza ba Petit na nga. Oza enlèvement te. Bango batema na ngo. Oza ko Ero enlever. oliaki mbongo bazalaki. Non non. Ero oliaki mbongo bango bazalaki. Ba yo tango ozobisa bango bango baso. Eh. Papa, papa, c'est pas la ozobeta naza major bomoni bino moko yo kobeta major boye di boza batemoin moto akende te boza batemoin. Oh chauffeur, c'est le même criminel, c'est là. Mama na malemi. Ya toyoka. Nani? Nayoka na toza criminel. Ya toyoka. Yo simbi nga boye. Nakobeto. Pardon, toyoka na malemi, na malemi. Mama na malemi. Baso babeta mbetekala kosabola yo. Oyoki. Papa yo oza na Oyoka nga na ndako ata papier te eloko te. Kwani ndeko. Yango oyo. Papier. Pesa dossier. Mandat d'amener. Pesa dossier. Avant napesa yo mandat d'amener. Mais ezala Ata bino Papa, zela, eh, jeep à l'état. Landa. Oyibi. Nakomema esika mabe yo. Nakomema esika. Yaka toyokana. Soki osimbi nga na kobeto. Mama na article 10 okimi eza infraction. Oyebi na article 10 elingi koloba ete oyo kokanga moto sans papier mandat d'amener. Papier yango oyo. Oyebi na injure publique oloba inanga okangami. Akende nango. Shama shika kosomba. Donc bokende liputa na yo. Boya toyokana. Eza jeep yango. Yaka toyokana. Yo abeti na nga na otyo trace yo luka moto moko apaye blouson oyo okoprendre. Vie okamwisa ngai yo blouson oyo oyebisa ngai keno petit kuna tolata yango na batamba ya hiver. Esali nini? Mais awa nao comprendre tozolata yango ntina bamoi epuis bamitoki ta ndenge no ekomi blouson so ekomi kaki boye, cela veut dire que no obungisi da formalité nango. Vie na esprit ya vie yoka na yebiswa bomba plan ata na baafrique du sud zonga vie okende omata yango kuna bamalili ezalaka ebele. Rabi vie yo oleki nga na forum. Ah vie na minute oyo naleki oyo na forme te, mais vie so mpe totali bien portement esili vie nga na petit na yo na minute oyo ta nakoma obima na bachemise ya baoverland. Ah bon, nabi na oboluka moto moko apaye boro mpona minute oyo so bapaye boro te, donc ya mystique. Nga na kopaye yango donc baplan tout yo okomi kobeta kaka donc na ntango olinga kozonga okomi kobeta baplan. Etant vie na yo die elukaka moto moko apaye. Vie nayebi moto akopaye yango te, nakoyeti so baobenda yango ata ba 1500. Bendana kaka yo bendana wayaya. Ah vie oyo nanga na oki otekela yango wapi pena? Oyo eza bafere mosusu, bafere oyo ozoloba nanga mpe ya mosusu. Vie pire pire azoya vie pire. Rabi, Rabi. Bamusamaria na bani. Na biloko wana te, teloyi mpe toboyi. Yo bokamwisanga po depo ya moto atiaka okape ezalaka te. Rabi, ozobanganga te? Sikoyo ozobanganga te? En tout cas, na tout respect, nabangaka yo. Bengelanga motu na, bengelanga motu na te. Boye bosali motu na shit. Nanga moko sikoyo, bino na kokende obimisela ye wapi? Mama na ngai akimi kote ya poto. Tika no makambo osala oyo okimisanga awa, eleli no yo omoni elili ya moto. Masa nini yango, masa? Tala Rabi, benganga motu wana te. Mponi yo ozalaka boye, Rabi? Yo komomonanga moninga na yo. Olingi nga nabengaka bino bamomi atikota, comprendre? Maintenant naoclasse bino na rang ya bapetit momi oyo ndenge esengeli. Babote na bino eza provisoire na bakini. Bengelanga motu na boni boyeko soki yango te osilika. Obwaki eloko bato na kati ya flat. Explique bino sikoyo na bomona sikoyo vampire na ndenge ya misi ekosimba te. Nalobi ya oza de mpoli kosenganga pardon te, ekanga no yo ngane na bonga na vampire na bino bwa bongo omobima te. Yo olingaki liputa, vanda na liputa ou bien kamata okende kopesa mwasi po alata ou bien yo moko. Mais mama, na grade naza nango, nakotambola na liputa? Mais pourquoi ozwaki yango? Ozwaki yango? Yaka, yaka. Nalobi na yo, ozwaki chemise wana? Yaka, eloko nyonso babongisaka, yaka mama. Te, loba nango, yo koloba. Bo yaka pembeni awa, yaka. Yo ozwaki liputa pourquoi? Yebisaka, ozwaki yango kwa? Eloko nyonso bayokanaka, zwa liputa, zwa liputa, mpo soki bakuti nga na liputa no na maboko, bakokanisa parfois touti chambre, touti wapi. Yo boyi. Mais modèle oyo osalinga banda na 11e mairie ti tokóma na 10e mairie, vraiment, ata yo moko. Mais mama, mais basini wana ezolakisa eloko te. Nalobi basini nini ekolakisa nga, papa na nga? Ata yo moko, yo yakende kokanga motu. Te, ere nayaki na ndako mpe oyebisi nga te oza célibataire. Basini oyo nyonso nazosala, vraiment, ozomona te ke eloko moko ezobima na motema na ngai, elingi kota na Nalobi na yo, lokola ngai nayebi soko naza célibataire, nauti okufela mobali, donc naza kaka yanga tele bongo ndenge wana kaka. Loba na nga, mbala suka kosala makambo ya ndenge wana. Mobali na ngai akufa na maladi nini? Mobali akufa. Mobali nakufa na maladi, ngai nazaka même major, okoboyanga boye te. Mpoka na ya na nini? Bolingo yo, bato ebele, bolingo eyaka kaka boye, mosusu na telefone, mosusu okomona na église, mosusu mpe na nzela. Oza na mobali te, eloko nini ezosala ngai nazwa yo te? Mobali mpe ye yo, tala mobali. Mama, kitisa motema, oza mwasi kitoko, okufela mobali, mais okotikala boye te. Wana même Nzambe akopunir biso. Biso bato omoni yo oyo toyebi ke yo okufela mobali, Nzambe akopunir biso. Papa, na boyi te, toloba no sikoyo na matembe na bosembo kwa kanda eza mopaya, kanda eyaka mbangu boye te, moke moke esi. Ata yo moko papa, yo yaki na likambo mosusu, otuni nga mobali, nayebi so mobali na nga akufa. Kaka mbala moko olobi lokwa mpe mobali no akufa boye na boye. Tovanda lelo oyo, par exemple, yo ndenge yo oza na mwasi na boye, mwasi lelo na mokili aza te. Kaka nga namoni yo olobi okufela mwasi bonga, nalobi okolinga nga te. Est ce que ezalaka bongo? Mama, problème eza boye, omoni dossier oyo eza dossier ya mbongo ebele. Natali ndenge nayaki na ndako, nga nakuta, nga nakanisa nakuta bino bozolamba soit misuni, nakuti bozolamba pondu. Namoni ke pasi si ekota. Alors namoni soki nalandeli dossier oyo, nakobénéficie na rien. Yango omoni nga nalingi même nakota kota ya bolingo, nabénéficie même kote na yo, mama. Ok, makambo ya shili yango wana olingi oprofite okota nde? Mama, naza prêt ya kotumba dossier soki yo olobi oui mpo na nga. Mais ngai nakoki kondima ndenge wana te, parce que ngai naza mwasi akufeli mobali. Il faut tout d'abord, naza motu nasambelaka, il faut tout d'abord nabenga pasteur na ngai, nayebisa etala boye, tala boye. Hein? Bongo ngai na transmettre message epai ya Nzambe mpo nayeba soki yo nani. Mama Et pourtant, Menza. hein, oza oza mobali ya bato. Est ce que ngai nakoki kolinga mobali ya bato kaka ndenge wana vraiment? Mama, eloko nini ezolakisa nga awa ke naza mobali ya bato? Mais yo moko osi alobaki etat civil na yo papa. Mais naloba mo etat civil na nga, landa oyo nazoloba, mwasi na nga oyebi ndenge aza te, parfois mpe nga na ye eloko ezalaka lisusu Te, mama. bino mibali bokosaka te. Nakosaka te, yo moko komona na ba acte. Na ndako na nga nasalaka eloko Papa, te. sans effet, tika na makambo na parce que nga depuis mobali na nga akufa, nazwa mobali oyo navanda na ye te, nakovandaka na bana na nga na ndako, nabota bana na nga mibale ya basi, nakotalelaka Nzambe, Bon. pasteur na nga Bon, azalaka na mama, poto. nayebi biso Ozoyoka. verité ndenge naza wana, naza marie, mais il faut kotala mabala ni eyaki ndenge nini. Mwasi na nga autaki mboka ndenge eza wana, ezala nzembo ya fere, ezala ya fere, ezala nzembo ya Kofi Sylvie wo wana. Mama, ata eloko moko, ata pratique moko asalanga nano te. Yanga nazoluka ere namonaki yo okufela mobali. Mama, vraiment okosala te ke yo osalanga ba pratique wana. Naza prêt nyonso kosenga nga, ezala lupango. Il y a une surprise pour toi. Comme tu as passé, tu es passé en seconde classe, moi, bientôt aussi sa licence na yo, j'ai une belle surprise pour toi. C'est à toi. C'est automatique, hein? Ah, merci papa. Ah, merci. Tu vois tout ce que je fais. Hein? Merci, merci beaucoup. Comme ça, tu as aussi ma Jeep. Hein? Tu as aussi D'accord. ma Jeep. Si moi je voyage, donc, si maman t'apportera des courses, tu fais avec moi. Ok? Ok, merci beaucoup. Papa. Comment ça? On a quoi identité? Arrête, arrête. Motuka nasombelaki ye nabaki ameka kotiango na mobali te, eza motuka wana wana namoni nani. Graine des As à Paris, multiservice, service frais, tout pour l'envoi de vos colis à Kinshasa, en RDC, service rapide. L'aide aux familles, conseil Sabalinga mpe bandeko na Kinshasa, pourcentage ya moke, 5%. Aide alimentaire, vous payez à Paris, Graine des As assure la livraison des denrées alimentaires de votre choix à Kinshasa, auprès de vos familles. Livraison à domicile, bien sûr. Pour votre séjour à Kinshasa, réservez votre chambre d'hôtel, studio ou appartement à partir de Paris. Découvrez aussi nos rayons de musique, théâtre et autres supports CD, cassettes vidéo, DVD. Graine des As, c'est la solution à vos problèmes. Graine des As, à Paris, 105 rue Championnet, Paris 18e, métro Porte des Clignancourt. Téléphone 01 42 52 06 00 ou 01 42 51 50 61. Graine des As, multiservice, tout pour vous satisfaire. Graine des As, ya bana mboka. Un accueil chaleureux vous est réservé. Eh. Ah, mpe seluta abe tantino nde tantino nde kotata ele forme bajatas bilobela nde elekaka omoni achille te nani achille achille omoni achille te pa ozwa bagarde corps ya bachille boni boloko peti na ngai fo bangaka mpe yango mokolo tosaka peti achille amoninga na yo Mpo nga kozala pe moninga na kozala moninga na ngai te aza vie na ngai nataki na age na ye babele ba age na mokolo to na makambo to azwa na yango yo banga bango bato te donc otambola na vie na mokuse wana bato batai na yo ozomona chine te batai na atia ata mwa mokuse lokwa yo te boni boloko peti na ngai bon ça va ve achille yaya ya mokonzi nyonso tu napesi ye na litio te peti na ngai na ndenge ya verité mpenza ya litio te boni boloko peti Vie pe bawelela yango bongo te petit na ngai. Kobela te soki otambola na batu soit disant ba grand pretre ya mo oyo ignorela nga Achille esika motema na ngai elalela. Boye te petit. Yo pe ignorer vie nango biso adisa. Et mais soit disant ko petit na ngai. Otambola na grand pretre. Oh, grand pretre ya wapi? Wana pena. Batanga ba Achille, batanga ba Nana Molela na Suisse. Batanga pe grand pretre non. A petit boni boye ozobunga petit. Mabe na yo nde sikoyo nde olinga otanga ba revue trop petit. Ba oyo revaka nde trop petit na ngai. Luka luka ye mpo koma poire moko boye. Kasi me ngai naza na moto ya monene natambolaka na moto oyo mpe naza na mbongo ngai nalalaka likolo mbongo tala il faut ya komona pale ngai wana yebisa ye tala monde eza ozala dikidiki mabe na ozo te na moto okonza konza okonza nani kasi na otuna na ndenge akali na bino kaka omoni nini na shilti badiscussion ebele te kasi balobaka bongo sokoloba malembe te olobelaka babuzoba baloyenge ebele ebele zalaka mpe amona temps mabe nozala ba contre temps mabe na peti na yo nani peti na yo mbongo ekosa yo te peti na ngai fana bengaka yo pepe mpo osantaka mwa osantire omwana nde olengisela ngai tala bengaka nga na komona na pardon pipi etikeba okufa nini soki bakomaka ata na nini oyo bajournal ngai si nakufa ngai si bakoma ngai olingi momi moko boye aobude na yo kasi momi yango sikoyo azoyeba te eza ye hmm. mabe moko yango wana yo nde oyebaka kolingela te peti nanga bavitesse boye nde te kasi eza neti eza na eza yo te yo mema koma ndroit bolingo peti mikusa kaka tala obwakisaka ngai te omoni eza ndenge ozotala mpenza chine nde ozomona nde yo mpenza oza bon ah, ngai nakutaka bashile te yo tala bato mosusu kutaka bashile te tala ngai yaka te bebe tala mbongo ngai naliaka na mbongo ngai mbongo wana ozosalela mbongo na yo te mbongo na yo naza na 10 pourcent 10 pourcent ya nini 10 pourcent est ce que mbongo wana biso eza combien eza combien combien ya nini yango combien yango nde kobangisa ngai yo bibe euro combien achille autaka yango poto so akutana jc su bamal petit yo omoni mbongo te ngai nde tala ngai nazolangwa mpe mpo namoni mbongo bambongo na bino mpe ngai namoni mbongo ngai ngai namoni mbongo elobelaka ngai rien ebangisaka na ngai na eloko te ngai kaka ko achille Papa oyo kabila nakobenga poto Oui, allô Sadai Sadai Ah, ngai Achille. Ngai nazobengo depuis Kinshasa, oyebi ke na na Kinshasa non Alors, naye naloba ozwela nga biloko wana epai ya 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 Nadine Ouais, Nadine Chocolat. Ah bon? Donc na yo po komo négliger nga. Na ye pa komo négliger nga. Tant na ki na poto, boyebi nde na naovanda na bino. Boyebi ba pire na okanisa boyebi ba pire nga. Bomoni nga na pasi ba refoule nga na lelo na ba mboka mulunge ba chaleur ba moya boye. Donc ata mutu moko ta kotindela nga mandat. Problème eza te. Elo na naloba na yo kaka likambo te. Zwa ata numero na nga ya telefone. Pesa yango epa apotre Bolia. Pesa te pa apotre Bolia babondela ata mpo na nga mpo makambo na omona na Kisasa kote eza makambo oyo moto akomona ti. Nakomi kolata ba sachet, nakomi kolalela ba biloko mosusu nakolia te, nakomela ba mayi ya robinet, nga moto so libumu evimbi, so ba mibi, so ba ndeni nakokoka te. Zwa numero na nga, pesa yango epa apotre Bolia, abondela ata mpo na ngai, apotre Bolia Omer, abondela mpo na nga, na papa Emile, abondela mpo na nga, likambo te. Oyo ozalaka nango wana na changea yango te. 081 26 78 692 081 26 78 692 pesa bango numero na nga vraiment na na kosepela lokola bino boza incapable ya kosalisa nga pesa bango ata numero na nga babondela mpo na nga epesa bango tu mbote loba na bango naza nakokufa te mpo nzambe na likolo azali mai nakozongaka kaka bapoto wana tokutana kaka merci. Ça combien de minutes 5 minutes. 5 minutes neli kaka lisolo moke na solo ya 5 minutes yango bino osasa ngo baminutage na bino yango ya ndeni osali 5 minutes. Ah, 5 minutes te ata bino mokala minutes onga bando sola lisolo na solo ya moke o 5 Yango minutes. ezolakisa osali 5 minutes. Ah ti ti nanga vérité na communatage na obia minutes vérité na comptage parce que 5 minutes nga na mbongo 5 mbongo nyonso natika na wango wana. Okisa kaka. Te te te. Okokisa mbongo, mbongo oza yango. Oza kokoka te, okokisa mbongo. Bon yoka, heure moko nazoya na Te, toyebani na te, okende te, po pesa mbongo na ngai. Te, po pesa mbongo na ngai. Yoka te masa, yo amobali lokola nga. Ana problème moko boye mutu na ngai ya so ndeni. Zwa oyo oyo tika na yo atikela. Te, faut Yo kokisa amundanga mbongo. Te, pardon. te, Katika te, ata masa, dimi masa, moyen eza te. Ah, masa. Yo moyebi ba ndenge nde eza, moyen eza te. Faut kokisa mpena nini? Te, te, okende wana te. C'est comme Faut tina kokisa ba mbongo oyo. te, faut kokisa mbongo. Sa tina ba niveau Te, ta. moto, faut kokisa la. Nde naza boye naza grand prêtre donc moto ya bagrand corps na bamikili na bamboka baafrike yo kosimbanga boye te mpo na mikili jamais bakosimbanga boye. Yo kokisaka la. Otika nga na bilasi. Ah, nanga nini bo? Te, te, masa, te, te. Faut kokisa la, masa. Faut kokisa la. Penses-tu que le vrai amour ne rime qu'avec richesse? Devine quoi? Laisse ton cœur répondre. Mais sache que l'amour n'a pas de prix. Esi nayebisi yo ye ekokosila mais forme ifo etikala kaka Etika masolo ya kala. nzoto ifo ezala Masolo ya kala. Voilà. Question naza nango awa yango oyo ndenge nalati boye nayoki grand prêtre na Luanda si adaye donc nakokota lisusu te 25 ans nazwi mbuma na ye nango laro nalobaki na yo nalobi na verse libanga eza kuna badrible nga badrible nga yango na kati ya verse Toloba ndeti bazwi yango nyonso. Ah, tika omoni nga omoni nga Nazomona na yo. Bon, ndenge naza boye obima na ngai oyo etikali na nga ezali awa ozoleka obeta yango ocomprendre obeta yango na 10 000 Emakino. Ntango napesaki napesaki 10 000 somaki na 10 000 zonga na magasin wana Ah? oyo bakokozwa ata 9500 ekozala c'est très bon ocomprendre hein? Ezolota Comme ça. ndoto, ezolota. Wa ozoloba ngoma eza lokola ozolota ndoto. Biso omoni elamba baki osomba yango 10 000 bakoteka yango 10 000. Avi. Petit na- Omoni nde eza oyo tuna eza soki osomba osombi 10 000 mais ntango okóma na marché omona mpena kaka ba 300 dollars 300 dollars nini wana kutu. petit yo oh, dika olingi na fula olingi na fula petit na nga boniko Sika na yo kutu. 10 300 dollars Sika na yo chassa au pire chassa au pire bazwa Sala yango valeur, effort. ntango oza na mai soki si bameli babwaki sala effort donc nde oza na ma ya difra boza Etelanga ndenge yango. moko sika biloko wana Ah. oyo nde eza wakoyebaka na oyela yo 30 dollars oyo eloko Petit. oyo nazoyebi biso makambo ya solo vie babiloko nde eza donc mikolo beta mutu na ye nalingi mutu na yo esala mutu esalaka ntango bamongo ezali bampiaka boye mutu osala ndenge ocomprendre oyo oteka yango lobi ocomprendre soki omoni bongo mata nango ozonga nango lunda oyo soki olingi zonga nango lunda Ah, boniko opela kole betala oyo kutu oyo nde eza oyo okoteka yango kombe oyo lakisa ngai be oyo oyo okoteka yango kombe oyo Ba 5000 napesaka combien 8000 non wana kokende te napesaka 8000 Wana dollars kokende te ve oyo eza bamongo oyo te eza bamongo oyo te ozomona oyo Eza babiloko oyo mais mokolo wa Ntango okende osomba yango, osomba yango na 3000. Mpe tala oyo oyo eza lunda to eza kongo. Ah. Ni boro oyo ko, hein? Soki opeya yango to peya yango soki 10000 soki wapi ntango ngi nango na Koweït ve 300 dollars. 300 dollars wana kutu eza prix oyo tokopesa kuna. Ntango bakokakola mota mosusu 25 dollars noko ozo tie na poche. Esungi ata na journal lelo te. Mais ozopesaka colère, ozomona te? Hein, Dika. Tika biloko wana. Sala ndenge nalobi oyo okozwa wana yaka nango. Ocomprendre hein? Masolo ya kala te. Oyo esi masolo esi olali déjà donc tozolota yango na ndoto tozobula yango direct soki ndenge nini te. Sala biloko wana. Ba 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 bongo bapeti oyo. Olie okende yango mosika. Bapeti oyo bautaki poto wana. Na moko moko azopela makasi likolo. Nani? Nani? Achille te! Achille te oyo alinga mikanda kotangatanga papa. Donc, Akanisaka trop. nani vieux étudiant, vieux étudiant jotari oyo azalaki here Dadi, moko Dadi, pene. Dadi. Donc kolo livre ko vieux wana na journal oyo namonaka mokolo mosusu na victoire kaka boye, mais na biso jour wana naokota kaka ngulungulu. Ozomona na suka kuna cheche wana pena, donc azokumba yango namoni na ah, obi. Wana, wana ye. Rekado ya suka wana ozomona ngo nde ezolinga wana ye omoni siko oyo elandi wana Osala ngo, ah. Jotari wana aza très fort. Donc bana lunda, bino bana lunda ve malgré l'art na bino Donc eza nango. tosilaka. Hein? Tosilaka. Mais bosilaka, mais bazali bao basilaka mpe te, bazali mais ndeti yo, donc yo kutu koloba te mpo yo osilaka te, mais yo oza te wana ezalaki lokola bapapier kaka. Donc ve mwana wana ya Londres te, kala mikili ya mikili eza mikili, bango baza na système wana, bakweyaki te, ah, baobeta boule ba bato batanga trop. Bon. Ba bato batanga trop, bayebi Dika. système ve. Dika, sala yango, zwa yango, kende na chambre osala traité bongo résultat tianga na soir. Yebaka bakopesa 30 dollars. Ah, wana te. Bana poto. Ça va, soko boyi nyonso atia ata 100 Bana dollars. poto te, olobaki na nga, bana poto te, bana poto nde bapelaka nde. Mais wana Biso nde démarche. tosilaka. Hein? Mekano démarche wana. Ah. Bongo danse. Démarche faut etikala nango me. Bongo danse. Atako baforme Ve bongo danse. Danse wana bande Mbongo kosandola wapi sandola. pete na nga? Bande kosandola sandola pa pamba ve. Nazo regretter pete na nga. Ve tala. Rapidité, Soki hein. soki oyo toteki ya oteki mpe na pantalon otikala nango te. Oui, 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 oui. Bongo oyo oyaki nango jour oyaka na motuka. Oyango nde otikala te. Oyo. Oyo oyaka nango na motuka wana. Wana otikela yo pete na nga. Kisanula! Eh, Kisanula, tala beauté. Kisanula, tala beauté. Eh, Kisanula, tala beauté. Kisanula, tala beauté. Eh, Kisanula, tala beauté. Nazosila me danse ezotikala kaka pete na ngai. Démarche ezozela kaka. Yango bajotari wana mpe baloba ya solo seke mongo mpe oyo okenda kosimba na yo fe tolalilali na mongo awa ngai nakomisi komisi na pelo pelo sikoyo eloko eza te, sikoyo diama mpe lisusu otiki na Lekisanga biloko wana na vivre. Nameka nani kovivre. Tebe Soki te na okosala osila boye ja. ngai nateka yango te, ngai nateka yango, ngai mpe nameka lunda, nadie na olunda soki nazwi. Okoka te petit, eza biso bato ya 25 ans. Okoka. 25 ans osala eloko te, otika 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 ata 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 ndako lopango te. Ocomprendre Pierre Altine, omoni ezala mwa calme, mona marke nde tofandi ba une heure du temps oyo biso tomoni vie te ma système kaka ebele ya masolo, mais tokoyebela vision ata balobi ekosalaka ata mwa jour, mais totante na mwa dimi. Ekoma nde bamasa nanga babaye ata yo mo bato baye boye bu baminoko na bango eseshe ozomona ngo bien. Basystème ya batrio vita mpena ndenge ezalaki ke no boye via te lemo nakoti na réception na commande. Nde maloba mpe ko yango nde mingi, maloba yango nde mingi mpe. Ekoma nango neti kaka bagene na bino mpo nga nde navandi boye po mpona benda basolution wana ya bangulu wana mpo baza bandeko ya mutu na nga moko boye etalaka isa na kati ya Nga kuna omoni ti abatami na ye ti tofandi awa. Ekoma Nazomoni ti abatami na ye. Ekoma na baje na bino, koloba ebele te, ekoma na baje na bino, akobatama mpe kuna na kuzu. Bobinga biso mwa lunda, mwa lunda apesa ko 600 dollars, oexplike nga Pierre ti ozoboya azwa 600 dollars, mobenga na rie yo boya azwa 600 dollars, benga biso mwa lunda biso osopela biso tomela na biso. Bapanza nde na nde te, mutu na ngai ezalaka pere mo na maîtrise ozaka mpe nyonso kaka yo moto osimbisaka nga batushe. Benga biso mwa lunda tomelamela, panza biso totia makona mai. Rabi, omoni ko ti bana banda oya awa. Tante Achille kutu asombi yanga eloko te. Tante Marie France Masiala tindi yanga kutu biloko na nga aya nango te. Sika papa kosomba te nga na ya awa panda toyaka na ye nazwa 600. Mais yo omoni ya 600 wana tala nde naza nake nanga poto te mais ta ba forme même moi ya mikili eloko te. Bilobela nde te moto na ngai. Bilobela te. Na 600 wana namonana Bilobela te. Pourtant Achille osala ba plan na ye wana edo aluba akotindela nga ba plan à partir ya Switzerland. Mabia yoka tozala mwa pose mwa mémoire ya bato esalaka comprendre. Mais est-ce que tinde yo ozozala noyeba ke nga bakoto balifanto mwana popi botika bosala makambo te lokola bozala na boyebi na bino nazwi sisa ya nyokwami te sisa na nyokwami nanga te ba une semaine ba deux bien na comprendre non bokanga nanu problème eza wana eza nini vanda nanu vanda soki ozoloba na nga nalinga te pere moko otelema ba mouvement pere moko elembisa nga vanda nanu ntinda eza wana naa na des problèmes bambongo bangulu wana faut kaka récupérer yango mpo etyanga à l'aise et puis naa na problème mosusu tala kaka libumu koto moyen te motu na ngai neti kaka neti kaka ba retard ah omoni nde eza boye na explikaka bino eloko moko boye momi asalelaka kitoko na ye me mayele euta epa mobali awa ti tofandaka awa na flat banda omona basigne te banda ozala plaisir auti otombola eloko moko ke non azwaka 600 dollar awa na mwa moto banda kopela ocomprendre mais lelo ndenge toza na minute oyo na flat oyo moto afungola ioa aloba aya te donc na minute oyo prêtre amonani c'est dadi kitambala ozo comprendre yoka na explike yo nanu mare tozokende na idéologie mais eloko na osenga na bino ntina yebisaka bino ke bwa bakiyanga te lebe eyupalala ifale bondima naloba mabe donc cela veut dire quoi yoka kiyanga te la eyupalala ozotuna soki nani cela veut dire basi oyo baboya ntongo etana soki ayengi yengi butu mobimba ntongo eboyi kotana akomi ne fiske 4 heures du matin losambo ne mpa nzambe ezalaka ndenge azolela. Bonsoir. Bonsoir papa. Ozomela eloko te? Oteka nde tofandi. Kota bapia bino deux casiers à bière et puis solongo okende koleka na pia bino mbongo ya transport bien chauffeur atika bino nayebi te boponi nini. Toponi nyonso, topona bisoka nyonso nyonso. Papa nyonso naka yo te. Nazalaka na chance awa ba 600 soki kaka na ye. Zonga na motu na ngai papa amesani na bakotaki yango badebino ndema basandino ndema bakupe fragile balitoke sukali baza boye te. Nayebi bino. Biso mpe toyebi yo, biso mpe toyebi yo. C'est une grande personne, respectez ye. Opesaka mpe yango boye bacamarade ya mobali ya moninga mpe respect eza question ekomi nini yango voiture kaka te oyo okoti ozwi 600 oyo okoti ozwi bmv boni boye okomolobela te nalinga nde moto akasinga te aboni boye. S'il te plaît. Pas dadi excuse. Nalingaka papa na vandi kimeza. Papa nayebi ke yo bongo ese change akoma excellence. Papa excellence. Soki yo otangaki ebe nazwi yo na mosala mpo nazoluka bafille baza baprotocole. Papa excellence excuse, bango mibale baza kaka boye balingaka komona mbongo te donc bango baza lokola bambisi esika ma ezocuma esika bazoke. Ça va prendre tes petits. Botana monoko kasi te. Bilobela te masa bilobela. Oyebi ke vie na makambo na opena nga na komo comprendre da vie en tant que na kini biso ba petit tobeteli mpenza sete bayibora partout chez bamaster mpenza ke grand prêtre mais na comprendre yo te vie depuis oya kala ezalaki ba entrée mais lelo nakomi omona ekomi kaka basorti na basorti donc okomi kolela ti baforme oyo osopelanga petit na yo oyo kutu ekauka nango déjà bamapeke ekoma kaki obetaka yango lisusu obiki na ocomprendre te vie na nga na ocomprendre te juste c'est quoi. Zala bref par là olingi oloba nini nga na mwana poto na otikala mwana poto naobanga l'hiver automne été printemps. Vie na nga babi nyonso to échange nango te ezala nango couleur te mais sikoyo na minute toomona nde position nga na petit noso oyo ndimi ngai te donc mokili ekoda ye mpe nakokima mais mpo na nakokima te natikala ata bando omoi na minute oyo nde eza bovie balobi ndenge eza wana ata baolia eso mafuta nzoi telema elekaka elengi ondimaka te ke non posa esila mais na minute oyo vie okoka te porte manteau kao. Ocomprendre te? Baidéologie oloba bacontener ekoya moins. Yo ozalaka soki oye elamba mbangu na pressing na lavage, moyebi soki obeti na polo combien de jours. Wana fongolo beti nanga moi balavage ya kini nasali baconste tobebisa ba baforme na linda, ozo comprendre? Kozalaki na masa na nga mi 20 toile, ayebisi ngai no forme tout oyo oza nango na kini, soki 12 heures moko batashe moke tinda mbala moko na London. Aza wana direct malgré baboulot tout, talaka aza prêt, atindaka petit frère ne Fedos Kanda. Soki azwi yango mbala moko direct pressing, so balava yango mbala ekoya nango petit frère na yani. Wana ba masta na yo, mais bamasta no mosusu bazalaka na bakini awa, bakitaka, tomonaka balandaka bapressing mpe ya kini, mpo kisi eutaka nde kuna. Jamais pressing ya kini akende koluka kaka kisi na wenza kibolabola, non. Ozo comprendre vie? Bazi komonama bayaka awa, badelegaka bapeti na bango. Moto na moto akoma ntango aye kini, aza na peti ne moko boye. Peti ayebi maloba, peti ayebi mpo ntango ye Nzambe akelaki mokili vie, eloko ya liboso Nzambe alobaka, koloba oyo Nzambe alobaka kela ntina banzete tombwama boye elekaka ebele. Mais vie na miniti oyo, vie na ngai, oloba ndeni oyebi ke makambo ya bambongo ya bangulu vie, bainspecteur bakomi koluka petit momino tiche mare na bango kala te. Ozobanga yango wana, lelo ozobanga yango wana. Bakima mbila na mikili, bakima na mbila ya Kisasa awa na kini balida me mbila nde na mikili. Ya mikili Otanga na bambila akorespecte yo, ya kini Vanda nye, bakobeta. Petit, vanda nye. Awa twana balida me tonégocie makambo eleki. Mbila nde mbila, face à face na mbila, négociation eza te. Yoyoka mbila yango kaka Kongo bololo, ozoloba mbila nde mbila, mbila yango nde eza bokonégocie ni kaka boye poche vide. Bon, longola kombo ya mbila, tia leader me po na comprendre eloko nyonso. Ah vie, yo baiboro Mbila mikili, leader me na kini. Vie nga na peti na yo, yoka ngai, kokota baiboro ya salite te. Banga eloko te na kini. Nga na prêtre ndenge ayo oyebi makambo ya forme, elongola kwanga kutu eyelata forme po eza na kasa yo na biso. Kende olongola bamakambo wana, ozokomprendre? Tokoze siko makambo oyo tozokoze awa, ozokomprendre? Kobanga te, ko mbila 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 nde alaka na mikili, mbila alaka na kini te. Mais vie nga makambo na biso yango wana, mpona omona okoka lisu te. Au juste eza nini vie mpona okoka te? Ocomprendre? Kuna bomesa na bakayo, oyebi batinel tinel ya vokota tinel, fo eza na bato na yo ya danger, bakota tinel. Mpona faire voir yo oya telefone wana, pesa na telefone no, pesa na telefone, pesa na na unité eza te. Unité eza te. Unité ya te. Même ya otinda message eza te. Mais eza te vie yango na biso ke okoka te. Te, fallait nabenga Hermaine Kaba, nabenga ye afungolo na litoi mpena oyokaki na grand prêtre. Bamakambo nde eza bazobongisa yango mponga na ozonga nanga mikili yango. Omoni ke obunga idéologie, bamasa bakoma kovivre na système ya déchet. Mais alors yango nalobi ti. Mais naoyebisa yo te vie, soki koto omoni kotieke esimbi te, dusola koto Bermain Kaba bakoma na système ya déchet mais Rama nini? Ah, petit na nga DiCaprio. Okoma kopela. Vie kasi nayebisaki oke biso na kini tokoma kolanda idéologie sans ibora biso na bapeti oyo bakopa esimba te, ozo comprendre? Elobi donc akoka te sumwa desi eza na mwa badiela mami wana, donc ezolukaka ata mwa likaya esala mpe mwa. Donc biso kutu toyebi te, donc eza lobi tozokende, atikali kaka na jour moko. Yebisa pe, yebisa pe nde bina tovivre na minute oyo. Nga nde naza boye lelo kutu nayebi te so mpe balcon so mpe bakoautorize nga ata na sa nzeta mbila na pointar wana nateba. Yebisa vie lart na likien eza te, mais badi oyo akodami atiki na nga ata bimi nakolukela kaka formule ya ntango tozalaka. Vie, yoka DiCaprio, vie DiCaprio, bena vie soni. Soni. Lakini tokoma vivre système ya malewa, tous les jeunes ocomprendre? Malewa ezalaka. Yoka na qu'est-ce que malewa? Cela veut dire que non, ata na palo kodami mwa dimi, mais mitondela déjà devant chez bamaster. Ce que okokoma ntango moninga alobi ke tintiani, tokoma obenga ngo système ya tintiani, moninga na fufu, yo ebimisa ata likia, omoni eloko nayebi soki okoka te. Ti babiloko ozoloba ekomotyanga te, danda mabe na mitu na réseau na réseau na réseau. Yo benga ser Nathalie Songo na mikili, sujet moko ya lopango moko boye ekutaka ba 50 000 na lemba boye, eza ndeni? Mais vie ser azalaki na vision ya makambo ya lopango wana, apesi bale na maboko ya nani? Ya noko yango. Moi noko azwaka, tobendi. Voilà. Est ce que biki boteka lopango wana? Est ce que biki ngai na kati ya lopango wana, parmi les 50 000 ngai na tiap na 25 balles? Otiaka 25 balles na famille. Donc na miso ntina ocreve boye na mwa 25 000 na ngai. Donc na miso yebisa oncle boye, plan wana boteka wana, ngai na récupéré plan na ngai, ye azokisa bato nde bali nkonda na mokuse. Donc naokotaka esprit na bord wana, naokendele bango wana soir naye kulelo na oteba wana, nazwi deux place aoteba mbala moko. Namoni olala. Nalala. Ocomprendre? Namoni olala vie. Omona nde nalamuki, okomona kolamuka. So okende otumbola zemi na kala. Zwa plan na yo, zwa plan na yo. Batiki vie. Bateki lupango epa bato. Na autorisation ya nani? Na autorisation ya nani? Yo na ordre loi okende okuta na leta ube na nini? Nalakisa okende avanda na pays ya loi. Ah, vie na ngai, vie na ngai Gilles, vie naleli, vie nakoma oregrete. Ah, vie yo okozala lokola baprêtre te, lokola vie na ngai Perer Gisongo. Tala immeuble azotongisa. Ah, vie, yoka na explike yo, basere na biso baza kuna na banini, bazotongisa baimmeuble na degré ya misi. Ah, vie, ezozela nini? Tika biloko wana, na ovivre bango mpe baovivre, nga mpe na ovivre. Basere na nga lokola bafrancine Songo na Londres, baimmeuble ya danger baotonga na baville. Oyebi ke na leta ndenge eza wana, babimi mpe leta afélicité bapoile te, bango. Batravaille kaka, bakopere kaka, bapumbwe te, bakangi mpe Nzambe na nzoto te, bakole mpe Nzambe te, bazwi. Donc ndenge mpe kaka nde naovivre, nde bango baovivre, bana souffle de vie, ndenge nga mpe kaka nakozwa. Donc petit na nga, kolobela te, koyembela yango mpe Ya trop te. ma plein. Nga nakende nalemba, nga nde Wana nakelemba. idéologie moko na bango te, vie. Yo zela nga na Ozo delemba, comprendre? Bato bafandisi idéologie bango wana, banadi akinda makonga, mais yo vie ti lelo eloko moko te. Oh bébé. Ah bébé. Ah, ah, ngai. Ah, ngai. Ah, ngai. Eh. Yokani moke. Ah, ngai petit na ngai. Oyokolandaka partout partout boye. Eh, petit na ngai, naye kotala basket kaka na yo. Atako bolingo yango eleki. Makila ya ngai yo yokani ezotutana. Tenge na ngai, yamanga kofulu. Ngai tala. Tala. Ngai na biso ngai nde Nini yango na ngai batelefonaka mpo biso esika ngai navandi ozalaka ndoki. Yo oza vi na ngai. Yo oza vi na ngai, eh bébé. Nini yango, nini okotika nga leste akeni na pardon, yo otya vi na ngai mal à l'aise. Telema nanu, bato bayoka, telema nanu. Bato bakomona martire boya kotala bolingo ngai nazolinga motu mobima, nazolinga mpena boya ngai. Pardon, Dicaprio, pardon, kotika vi na ngai. Bolingo yango wana eloko nanda koluka te. Ah pepe, eloko nazoluka yango oyo pe ayebi na ngai. Okotika vi na ngai leste mwana Nzambe na omona nde naolela bolingo na ngai. Mwana nini? Yo nde bolingo na ngai, mama, nakokoka te. Yo obanga no eloko makambo te. Nazokomprendre yo te. Siko awa ozozela nani? Naozela mpe tali yo. Ah, ngai tala, Gile aza lokola bombo chicle oyo basi balie, esili sukali, obwaki. Yo ozokontinue kaka kotafuna, ekobuka yo mino, ndeko na ngai. Okokende na oke. Chéri na ngai, bolingo na Nani chéri na yo? Ah, no makambo te. Ngai, eh, Nzambe, ah tala, linga ngai tonde. Nayebisaki yo deja, ngai naza moto ya age na yo te. Esi nayebisa yo, naza motu ya age na yo te. Okotika vi na nga calme te, okotika nga lese te. Nini yango boyeko? Yo muna mibali basili komaka yo otuli lunga. Telema, telema. Ngai bolingo oyo nyonso kaka mpona olanda yo pepe. Ah, ngai ndima ngai, ndima na yo ngai, ndima ngai ofele. Bamisu bazolinga, bato kolinga na commission, me nga na ye ofele pepe. Ah ngai Olinga somela sucré? Ah bolingo, somela ngai bolingo na ngai. Kende kasi, naopesa moko mosusu lelo te. Ah bolingo na Soki ngai. olinga si Ah ngai. Ah. Olingaka nini? Nayebi te soki kutu nde eza wana olobi ata o mpe na nga dudu mpo ngai mpe dudu na masana oyo olingaka soki ya chili wana libongo nani yango nakompranaka te. Bato ya poto nayebi te, est-ce bakendelaka poto wana kaka mpona basi oyo biso bakini oyo tolingaka, to nde bautelaka mikili kuna bayaka na kini awa kaka mpona basi na biso? Nga mwasi na Tala nga, makila na ngai oyo tutana, so oyebaka te. Kotala yo moko, tala mpenza mémoire na yo, vanda bien, raisonne bien. Est ce que ngai navandaki na ngai na otala match, yo oye kaka kozala kaka na nsima na ngai? Tala mpena bolingo yango nde ezolandana, tala makila nde ezotutana. Nini yango peti na ngai? Tala. Nakoyebisa bato ebele ya kosala yo, bazali bato oyo lelo oyo bakovanda lelo baye ntina bakini mpona kobongisa bolingo ya ngai na yo, eh, bamemi bokoko bakoya wana. Eh, bolingo na ngai mpenza. Peti na ngai. Oya, eh, ngai bolingo. Libabenga na ovivre, Nzambe na ngai, libabenga nazomona peti peti nini peti, Nzambe na ngai, momo na ngai, engai na memanga mbola mwasi ya Chile, Nzambe na ngai. Ah, bolingo. Ah, prêtre. Ye niveau. Bien, parfait. Akobome mwa nini? Shida moko eza ya danger. Na ye awa parce que 7e rue esuki idéologie tout. Ba comprendre vie. Donc nde na boye car etante nga moko te kuna. Na na ba plan ya nga moko. Mais na odie mosika te. Vie nayebi ke yo toyaka na vie. Tianga kaka 1000 balles vie na ba plan oyo na évoluer. Donc mingi kuta oloba te. Comprendre vie. Pesa kaka 1000. Comprendre? Ah. Sela na bosani kutu na na montre awa. Donc natie kaka boye. Bon nyonso soki na calcule eza nango ba 5000. Yo bino avoyant oyebi masolo nde ekendaka mais toboma moto. Tianga kaka 1000 parce que na vraiment mwa pressé. Yango eza ba plan eza posé na ndenge mwa misiki oyo eza ba plan eutaki mikili eyaki. Ocomprendre? Donc ba plan ve 1000 kaka. Ocomprendre? Po atalaka petit na mpiaka na minute oyo. Ah, rama, rama. Ah, eh, rama. Petit na nga DiCaprio. Rama, tibanga bakoto oyo. Hein? Eh. Eza nini? Hein? Na petit na ngai. Omoni nga awa na mesa na ye shida. Yo tuna petit na okende oyo eza nini? Shida nini lisusu ye? Na yango na tuni ti. Oyo ba plan nini? Kaka kotya. Ngo pe bokomi na la. Ozwi la. Bayebisaka bino ke toa baprete toa baprete. Oyo eza ba plan vie na nga jise songa bwakelaki ngai ya kui na ye kote oyo nasola na vie. Yo soki mwa boye ngai. Donc yo nde oye kote. Nga na belgisa. Nga na boule kutu venda azotekela yo. Donc yo biyo aza grand prêtre. Po grand prêtre yango oyo oyo lisusu okomoteka. Donc toloba oyo eza eloko ya vie. Lobaka ke non eza vie nde moto azwi atie ngai alobi ke non okende kokopela yango eza bongo te bi. Eza bongo te rambo. Olingi yango. Sikoyo namoni neti bino neti boye bokoma neti bomekaka neti bamitema ya bato. Tala bakindoki ya baiboro oyo osala peti na ngai. Yo pe yoka nayebisa yo. Bokende, bokende. Biso tosi tokwete. Craquer petit, viens au craquer. Kasi biso tokoka te mais Yo yebi idéologie ndenge toya awa na kati ya bakini petit na ngai. Ba viens soki baye biso tososovaka chez bango. Eza lipela biso ne. Ah petit na ngai. Biso eza lipela. Ah DiCaprio. Bayaka biso toliaka. Shida na minute soki nakopelaki mingi ngano tolinga toyeba kokoafe. Yebi système tozongela ye. Tozongela ngai. Oyo oloba te. Balingi babenga ngo petit kope eza nde ya 1000 tokabola. Yo soki olobi te. Asaki Tala bajo wana nde baboyi na minute oyo biso tosalaka soki bango baye tosala. Biso toliaka. Toliaka to encadreka bango Mais petit na faut ngai. loloba. Mais toyebi comprendre Faut shida te. signaler. Ah, ndenge mpenza biso aolinga Alinga alinga te. epema na degré ya musique tala komo okota ntina baplan nayebeke baplan Donc oyo ozomona eloko ya suka te mpe na tikala ye na oyo. etima ibora te ibora yango Mpe na bino- ayebisanga ke non ekende ata na ba 3000 Hein? ba 3000 plan na yo sa malamu te boro 3000. Ah, petit na ngai. Yo changa nga na kopera ngo na elo 100 dollars. Mala changa na kopera ngo na elo 100 dollars. Ikawa mpe nakomomona okomobeta ba Ah, changa na zaka kopera yo lelo ozalaka na te. vision soki toa na vision te bato wana baobambana biso tota napesi conseil na ndenge tu ke tala baidéologie bavie baokende nango ozo comprendre Namoni idéologie bon toke ese yobi ke biloko oyo ti eyaka boye pgc songo moto abwakaka epa vie bapepesaka mpe alatango na koyo yo yebaka ngo eloko ese soko oyo kutu nde eza pas même 20 dollars masa pela bino azokosa yo oyo azokosa yo oyo 20 dollars oyo changa na kopere mutu wana nde ah ye kutu Ah? ye kutu tika na tika na lisusu ndenge Jour wana nini na- tokanga kaka na ye mutu na yo te Ah. yozomona kutu nga Eh, yo, imbécile, yo, eh, nazolelolakiteka ozolobakende olanda ngai peti na ngai olingi osimba ekomi na na maboko na yo danger peti na eza biloko ya priere nga bakabeli nga na nzela okobondela mpo nazomona nyonso ezolanda ngo ndire satanique donc ndire soki nini nazo comprendre te bapia bapia basala peti na ngai baolala peti na ngai baolala peti balali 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 kolelaka mingi te bapretre baloba biso tolelaka te biso to bapretre na bango soki baye biso toza banani banzeta lipela lipela bakomata kaka baso na moselu baoza nini bakoglise babambani te tala mpe akomi konika. ma biloko namelaka na nga yango ti aso nazomela yango kaka po oyebisa nga votre soif nayebaki kaka so nazwi soif lokola yo oza wana bo esanga mabe yango naomela yango. Mbongo oyo obai na nga naomona jusqu'à quand ezowumela makambo ezozala talaka mbongo mbongo ezala te. Oyaka noka nde kuna koboma nonga mpenza peso yo oza na forme ya soin, on dirait lettre soin mo soin euta epa na yo. Yo funa dino kaka mikili parmi bato na voyage na bango mbala yo omoni yo otikala te funa tio ata na sak mikili yo fo bata mikili po biloko ya boye ezozanga na mikili ntango yo okota wana donc ozokomprendre za à l'aise otyaka nga elengi te za à l'aise tuna nga siko boye moyeka nde oza wana bazovanda tuna nga tozovanda mona Marseille quarter moko boye bamongi ya boye kaka bazalaka ala taille portatif donc omeme na position tout, olingi omeme na position ya boye, olingi omeme na position ya boye, olingi omeme na boto banties donc eza kokoti wana na kati wana tofandaka na biso wana tobunga soki bafamille nanga baoza na bango lettre te to kaka na yo baoza mpe eloko te. Te, nazobanga te, nayebi kosala. Achille, affection na yo. Te, affection na yo. Affection na yo na otuna. Telema te. Telema. Omona kama na nzela bilinga lingo. Telema. Achille osaka nanga. Achille okoma osaka nanga. Achille okoma okima nga mpona obatama nga bakoto. Ozokima nga. Soki alaki macamarade nango okima ye nga ti. Olanda nini yango? Ozolanda nini yango? Okomi cope na nga nakima yo. Yango oloba na nga. Cope nini? Apa cope bangulu osala su cope. Omona bangani ongulu no. Revesenga ti revesenga revesenga. Osaka nanga shi. Osaka nanga. Omoni pelo. Omoni omoni. Obeli boma. Naboya yo. Etina nga DiCaprio nayebisi yo monde ya kolo donc na mokili soki ozangi vraiment maturité na mutu wakao peti na ngai oyebi ke ti tobanda kofanda wana bavi banda ya comprendre te biso tokoma kovivre na basima na bango parce que biso toa banzetali te ntango bango bayaka bamataka chez biso mais soki oboyi conseil peti na ngai olali mpo oglisse oyebi ke nayebi biso nini lelo tunanga prêtre amonani grand prêtre. Ngasi namonaki ye déjà. Orevaki ye? Asa monani déjà. Mais nayebi soki no moto afandela livre akotisa mémoire na livre mwa boga sona tobanda komona lokola sinzili moko boye moyebi ke afandisi makambo na ndenge ya misiki azwi mpenza baidéologie tout apose afandisi donc tiki eleki tout omoni bato lokola napesaka exemple bave na magise songo tala kotanga akoma koyeba kosala makambo na bamanière na bacomportement ozo comprendre moto aza mpenza ke non base éducation efanda na motu bachamashiko bapire vie bastela mokonzi abayaka bamare ya idéologie tous les maires ya château rouge mais vie na mikili asala eloko te aye na kina mimonisaka no ye ye mais tala moninga bakutana na libaku na flat. Mpe wana mpenza lelo oyo ayaki na balare ebele akosango tunda mpe ayeli libaku dola na mbongo dola mongalo mabila oyo ekosila te ti jour ekoya nzoka nde babe mayele nde so moto ezali kosala mayele ntango ezali komona pene kosala mamavri lokola mpe asata ngai nayebi ka suka ngai na ye so mpe na deuxième primaire soki troisième primaire donc ikakataka na ye balare wana si ebele ebele abwakisi ndeko na ngai grand prêtre ayebani dadi kitambala tapis rouge privé wana mpena donc ayebani tosala baerreur ya danger kokoleka ye ndeko mais akoluka nini ye ya moto ya motu donc biso to esengi keno fo tokota bantiki totanga ata bakuru wana nanga na biso te DiCaprio peti na ngai bakuru moko to nga to ndeko bongo yo na bachasse ko lisusu. DiCaprio tala kaka. Kopera. Mais na minute oyo ndenge eza boye biso totika na idola kopera mais Eh. esengaka kaka ifo totanga bajito. Obike bavie wana mpe Nauti coopération yango monike nabendi mwa bimikia nazongi. Bavie wana mpe lelo so babwakami peseke bautaki moseya mpo eseya elingaka eloko ya salite te. Ntango bango bata salite batapapama Ebwaki bango libanda te. Vise bango. En plus, balali. Ve na nga lokola ayebaki ya moto idéologie akoti na oseya mpena dindi ntina asa kodécouvrir bambisi so Azalaki banini. na protest na donc ozoyoka kino babenga protection na nzoto bato ya mayele. Nazo comprendre te. Achille. Tofandi na flat oyo le tourbillon. Nazomona te. Nazomona te, nazoyoka kaka, nazoyoka kaka, mais nazomona te. Petit oyo nani moninga na yo ya poto wana oyo kapeli dossier eza na maboko na ye sikoyo. Nayebi te, eza mokolo oyebi vie koleka babiso ya mosusu. Selon yo mpenza, ndenge oyo oyebeli bakozwa mosusu, ndenge bato bazwaka, eza kaka nde kaka nde tozali kaka ya zwi na ye azwi ndenge mpo ngai yokaka tobeta pemi. Oh oh. Ipari na pemi mpe baliaka balala. Ezalaka nango me na ndenge ya boye te ya dadi te. Dadi, bino bato ya masolo makasi kuna na poto bozalaka boye te. Donc abeti grand bal na niveau awa. Oui, abeti yango awa, abeti yango awa. Baide te mi tia biso, batia biso na temps. Voilà, ngai nazalaki na balare, nazalaki nango tout ça. Achille évide mpo na nini? Tu wana osimba jour wana. Ah! Nga nakola yo. Obengai nga ndoki. Nga nakula yo pena nde. Obenga nganga. Na mikili bongo mpe ezalaka te. Osimba bongo nde osimba ye wana lekaka na compte te. Nga na siri elamba nateki, nasomaka ba 10 000, etekami na ba 300 200. Likambo te, mais sikoyo grand prêtre akufa sika nazalaki sika nazo oh, azofacilité bato pamba pamba balokota diamant ndenge balingi, aza esu te. Wala bakote nano kokenda wana diamant mpe balokota kote kuna ya vrai bena. Kolokota te, il faut kota na makambo yango na trou na libulu. Ye mutu kuta bakota makambo ya diamant wana mponga une fois vie nanga moko boye deka didi kinwani ayaka mpena na mikili abaka nga na bacourage oyo nango nalokopere bakote kuna ovie yango nango naka soki aye kote auti kote kuna ntango akokoma mikili mikoli so nabula vie yango. Est ce que azalaka Adam oyo Nzambe asalaki ye na kati ya jardin na badiamant azolokota lokota so nde? Te, alokotaka te. Didi Kinwani azali moninga petit na nga. Boyokani bata forme. Tozotonga yo te. Non, bozomela eloko te, bozomela eloko te. Toza nango. Ah, la, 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 la. Tosuki te, toza lisusu biso. Oh! Ah, mutu na ngai, mutu na ngai. Kumosola baministre, mwana mare. Yoka pe te, mutu. S'il te plaît. Tika kaka. Oui, allô. Ah, d'accord. Ah, Dadi Likama, ministre. Bon, natindaki na Nathalie Pungi mpo asangisa bana ya bale wana mpo babinela mokonzi. C'est bon. Bon, mpona parlement kotie wana kutu son excellence Olivier Kamitatu. Eh, Olivier Kamitatu kotie wana kutu ya rien à dire puisque makambo eza ya kovanda mpa na ye. Eh. Ah, Olivier Kamitatu ye nde mpena mokonzi na parlement te. Nga na comprendre. Eh. Ampangi. D'accord, ça va. Ye kutu Alain kotie wana, Mpangi. y a rien à dire. Donc j'ai négocié avec son excellence, donc Mohamed Kato. Merci. Aza mpangi. Akosoulage biso te, akosoulage biso. Dis, s'il te plaît, un conseil. Nathalie. S'il te plaît. Obengi wana Nathalie, obengi wana mpungi. S'il te plaît, otia mosapte na responsable. Merci, merci. Pardon, excusez. Nathalie abengi wana. Nayebi mama, pardon, pardon mokonzi, nayebi mama wana Nathalie Mpungi ozoyoka kaka ndenge abengi seke ngiama mpe akoya. Alors place nga Noël yango wana ngiama kozala. S'il te plaît, oza devant responsable ya mboka oyo nti soki tomela tapi koji bozala quand même na respect. Soki navandi na bino po tosala bino déjà connaissance. Mwana mai ngai. S'il te plaît, zala ba réserve. Achille, Achille, olingi fimbo ebetama yo na mokolo. Achille sova ye pete akotia. Azali ye te. Nakoma okangela ngai. Azali ye te. Wana soki ozobenga nani? Allo, mon colonel. Tikaka. Mon colonel. Ça va kaka. D'accord, bon, mon colonel, na rappelé parce que nabengaki yo mpona mwa situation moko ya moke. Na rappelé. Obokoze nga na sola suite. Achille, moi na tobenga tout à l'heure colonel. Kolinga te. Osa ndenge wana te, mon frère. Mais non, quand même. Na yo esika moko. Je te souffrir, mais nga j'ai étudié, moi. J'ai eu le temps kotanga na. Je n'en discover pas yo otangi ebele, nayebi otanga ebele, mais soki oyo kosala yango komisanga na baniveau te. Mais soki nautaki na poto, papa, écoutez, moi j'ai eu le temps ya kotanga na poto. Nakomi na Kisasa, boyebi makambo ya diaspora. J'ai eu le temps, j'ai négocié avec quelqu'un, bakotinga na bacitation wana. Esimbaka yango. Mitanga ti. Mambo ya diaspora, nazonga ntiki. Tanga. Papa. Yo olingi natia yo wapi? Olinga osauve ata. Nafana nona mboka ti naposa ata kokoma biro na yo problème te. Na badémarche oyo osalaka, essaye mpe na démarche wana soki nakozwa na mosala. Kosukola nani ata batapi ya na badémarche, mais kaka na badémarche eza kosala wana. Nakoka kozonga te, natikala. Yo so ozoluka makambo na otikala koto nga nasengi ozokomprendre kaka ndenge. Un instant, babenga président na Dibre. Oui, son excellence monsieur le président de la république. Oui, son excellence, d'accord, à tout à l'heure. Bon, je vous laisse. Yoka, yoka. S'il te plaît, je vous laisse. S'il vous plaît, je vous tozali laisse. kovanda na yo journée moma na bakaye. Vous commandez, je viens. Une minute, une minute, papa. Tocommande. Ouais. Na compte na yo. Bakozwa ya midi eza rien. Ngai jo na otiki te, nayoka ngai kaka ndenge alobi nanga mama Nathalie Mpungi amema nga ti tokutana na Wera, amema tanga na mikili mpona. Te, te, te. Noel Ngiama leki na nga, nayebi ye na Bulungu. Aza na système wana te, système ya komema bangulu. Ye aza kuna te, jamais okotia mosapi na yo na moto eozika te mpo na Ngiama, na Noel Ngiama. Wana toyebi yango. Tala, atika nanu ko o tipo oyo azwi kisi, asali gwa, ocomprendre, asali gwa, akoti na libulu moko boye, tena akoti na libulu moko boye. Mais tolelela ye, biso mpe tobima te, tofandi na ye awa pendant longtemps. Kaka nde kaka nde nakangi mwa de bato na kaka ya mare Nathalie na Werrason na suki wana be ngai na. Te, Wera na Nathalie likambo mosusu, mais ye nde il faut totingama awa, il faut olungwa awa te, ozalaka awa, ozonga, madame azozela na bana. Oh, boniko Achille. Kolonga na okita bamputu ve baoyelanga kaka kazaka kazaka ve na aéroport ve yo ayo na bezo masolo malili ve yo soki malili yo amuta molunge te ve soki ezotela molunge te ve. Molungani, molungani, olanda suki ya pembe. Kasi molunge. Boniko Achille, boniko. Naza nanu te, naza nanu nga kobenga vie te na batonton. Daye masa nanga moto abongi. Na batonton nakosala yo biloko yo kobinakisa na yo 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 Achille, yo kobina yango. Boniko, tika biso tokota na rythme, tokota na rythme. Si tu dis quoi, nous on veut s'envoler. Quand tu dis quoi, nous on veut tringaler. Et nous tu veux quoi, nous on veut s'accrocher. Je sais tu dis quoi, Songo tu dis quoi. On peut décaler, on peut inventer, on peut travailler. Je sais tu dis quoi, nous on veut s'envoler. s'accrocher. Je sais, tu dis quoi? Sans moi, tu dis quoi? Vous pouvez décaler, vous pouvez inventer, vous pouvez travailler. Bébé, partir n'est pas une solution. À quoi bon souffrir pendant plusieurs années pour avoir ce qu'on veut, ensuite perdre le tout. Et plus aimer ce qu'on a eu, j'y regrette. On s'était promis de ne jamais se quitter. Hélas, tu décides de me quitter. Pourquoi? Je ne sais pas, je regrette. Tu dis que tu aimes les fleurs. Tu dis que tu aimes le vent. Tu dis que tu aimes la pluie. Pour rien au monde, je t'oublierai. Miami, ce qui la lili, lili, lobby, lobby, oyo, kingate, aïme, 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 asemi, sada, polamos. Je sais, tu dis quoi? Nous on veut s'envoler. Sans moi, tu dis quoi? Nous on veut tringaler. Et nous, tu veux quoi? Nous on veut s'accrocher. Je sais, tu dis quoi? Sans moi, tu dis quoi? On a fait danser, on va encore faire danser. Christian Lofemba, c'est du coupé décalé. Géraldin Youssouf, Kuna Dendugulu, c'est Sama. Tika, Bessa, Lingisa Kota, Kuna, Pasola Choubele, Molaï, Mokusena, Moselu, Katupa, le requin, le Raïs Nazali. Alobia, Alobia, c'est Kamina, Fingi, Motote, Natongi, Motote, Dipate, Yopele, Olinga, Je sais, tu dis quoi? Nous on veut s'envoler. Sans moi, tu dis quoi? Nous on veut tringaler. Et nous, tu veux quoi? Nous on veut s'accrocher. Je sais, tu dis quoi? Sans moi, tu dis quoi? Dis-moi pourquoi dans la vie quand rien n'est marche qu'on fait. On est décalé. Pourquoi quand l'amour de notre vie nous quitte? On veut s'accrocher. Pourquoi quand une nation plonge dans les chaos? On veut s'envoler. Dis-moi tu veux quoi? Quoi? Dis-moi tu veux quoi? Anao, anao, anao. Anao, anao, anao. Anao, anao, anao. Tu sais, tu dis quoi? Nous on veut s'envoler. Sans moi, tu dis quoi? Nous on veut tringaler. Et nous, tu veux quoi? Nous on veut s'accrocher. Je sais, tu dis quoi? Sans moi, tu dis quoi? Vous pouvez décaler, vous pouvez inventer, vous pouvez travailler. À Brazzaville, une idée Ngweso. Moi je veux mouiller maillot, entrer au gris, sortir KO, Koukita. Oui c'est ça, Kouya Kouya, Jacques Abidi, Poireau, Poireau, Niekese, Balola, bouge tes œufs, les Nesgirls.